Voilà, fidèle téléspectateur, merci, merci beaucoup, merci partout. Donc, euh, bozolanda biso vraiment na sepeli trop parce que nayebisaka bino ezalaka émission oyo elakisaka bino batala ya ba jeune. Lelo na kosala bino mwa surprise moke bomoni na telemi na ba bogare ya mboka ba jeune oyo bazosala mosala na bango kitoko na Congo. Bana mibali oyo bazo se débrouiller par-ci par-là, balingi mpona kete mosala na bango ekende liboso, ba valoriser culture na biso. Mais ba moyen nde ezo kosunga bango mpenza te parce que bazosala par-ci par-là mpona ke bamona moyen nini ya kokende liboso, me bambongo nde ezokase yango. Lelo nazolakisa mosala na bango nano awa, tobeta mwa masolo moke, après bodécouvrir mosala. Bantu nyonso to bozolanda biso partout na poto, bolakisa amour na bino mpona ke te bosunga jeune mobali oyo azosala vraiment mosala kitoko, ayebi mosala trop. Bokoyoka parce ngai nayebisaka bino, TV eza radio te. Boyoka nanu bino moko mosala ndenge ezali. Mais akose présenter nanu, bodécouvrir. Bonjour leader. Bonjour. Talaka caméra parce que bato baza posa ya koyoka, komona mpe elongi na yo. Komona nani? Nakomona nga Fredi Mémoire. Pourquoi Fredi Mémoire? Donc eza Fredi Mémoire lokola motu nde ezosala yo oyebi mémoire eza eloko ezosala, ezofonctionne na sens wana. Donc mémoire eza eloko ezofonctionne. So na comprendre bien, do yo oza neti na oza na capacité ya combien de giga? En tout cas yanga eza giga te. Yanga vraiment eza nde donc ekenda kaka. Donc mémoire nanga eza giga te. Mémoire na yo eza giga te. Eza giga bato te. Bakodécouvrir mémoire wana lelo. Bo sikoyo surprise nini omemeli biso? Parce que lelo namoni awa show culture na kiti, nalobi ke no nayamba yo nano mpe obeta nano mwa eloko moko, bato badécouvrir, parce que lelo bajeune tala baza ebele, mais moyen bo se retrouver eza te, bayeba bino eza te mpo na makoki. Mais lelo ngai nalobi ke no nasunga yo mpona ke omonana na monde entier, bazolanda yo partout. Yebisa biso nano musique obandi ndenge nini. Lelo namoni okomi leader et puis olobi oza mémoire ya monene. Explique nano bato. Bon, musique na nga vraiment juste ndenge kaka musique ezalaka. Na bandi vraiment musique na nga na école ndenge ezalaka. Vraiment batangisi ngai epa mondele moko abe Nicolas. Babonjour ebele esika azali, so azomona ngai na Hollande. Vraiment na bandi musique epa na ye na église catholique. Ti ndenge mpe asilisi na biso, azwi jubilé na ye, tosali fête, azonga. Ti lelo biso sikoyo totikala mpe biso na biso, moto na moto akoma débrouiller na bandenge na ye. Ti ndenge mpe omini mpe na mimi leader na bandenge ke naza na groupe na nga mpe, ti ndenge mpe tozosalaka bandoli oyo. Voilà, merci fidèle téléspectateur. Boyoki ndenge artiste na biso azo s'exprimer, ndenge azolakisa ndenge ayebaki musique na ye pe parcours na ye ezaki ndenge nini. Donc akutanaki na sango, sango wana alakisi bango musique. Lelo ndeko na biso akomi koyemba trop, mais bamakoki nde ezokoka te. Bandeko na ngai ya poto, bosunga bato bolukaka bango. Oyo aza jeune oyo azolinga kosala mpona ke avaloriser culture na biso. Mais tokoyoka nano mwa babiloko awa. Nzembo nini okoyembela biso? Oza déjà na studio to masolo eza ndenge? Vraiment naza na studio, naza na cinq titre oyo nasali. Juste etikali nde nasala mpe kaka baimage, baclip, mpo nabwaka nde biloko nanga nyonso na bayoutube, na bachaîne, tututu nde ndenge ezali. En tout cas vraiment merci beaucoup. Na banzi émission bokolanda biso na show culturel mpe bokolanda biso na espace oyo Lipa Moto mpe aza na chaîne ya YouTube moko oyo bokolanda biso Congo Congo public. Donc Congo public, vraiment bokolanda mpe lisusu leader na biso mpona kite bosabone trop mpo bozwaka babiloko ya bien. Vraiment leader, tokokende nano na lombango. Osala mwa babiloko, osalelanga banzembo combien, ata ya mwa biloko ya shoshoka? Mwa banzembo sikoyo oyo econcerne ngai, to nayemba bonzambe to nayemba? Papa, nga na ye epa na yo, bimisa biloko yo ozobimisa ti bayoka travaux yo olobi oza mémoire. Ok. Pine mulanga yo tobolangola nko, pine de mulanga shero tobolangola nko. Yo tiki bolingo na nga likolo treto kwele nini naluka po ya bamapino oyo. Pine d'amour, pine d'amour, pine d'amour, pine d'amour, pine d'amour. Natali na coffre, vraiment chéri na ngai oza te. Yo tiki bolingo na nga ndanko likolo ya mabanga. Ezala océan. Ekendaka nyokanyoka, kasi moto ayebi te esika ekokende kosuka. Mabanga na se ebale, mabanga ezangaka te. Pesanga bolingo na yo, oh, oh, oh. Infidélité ya boyegesha na kokana ngai nte. Erike Mandala, yokomisi binzoli na nga hymne national. Anga Fredi Mémoire biliada yo matisi to ya souffrance na ngai. Oh mami lela gila concorde na mimosa e nzela mai yaya bebela ndukumbi na nga anditi kala na ngai bebe yayo rouge choc culturel. Ah oui, soki nakanisi bolingo, soki nakanisi yo, namonaka mposa kokufa eza te. Ah, rouge choc culturel ya biso ya Kongo, yo Afrika monde ya biso baafricain. Voilà, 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 merci beaucoup, merci beaucoup vraiment, leader. Mémoire, mémoire, na confirme yango. Merci. Vraiment, yoka bato ne babobetelo maboko na mosika. Bike Rouge. Vraiment, siko mwa nzembo mosusu ya Nzambe sikoyo, ya Nzambe. Ya Nzambe. Ya Nzambe, tokabwana na yo vraiment parce que toza déjà na suka. Beta mwa nzembo ya Nzambe vraiment. Mwa son vraiment bato bayoka. Biso toza bapolyvalent, donc presque toza na limite te. Ok, oza na sol. Seigneur, Seigneur, toi tu connais mon âme, pourquoi mon Dieu? Toi tu connais la sincérité de mon cœur. Toi tu connais ma valeur, que je te connais ta parole. Yesu, yeah. Ngai nakende kowepi, ngai nakende kowepi kuna na se ya mai. Yesu, yo ozali ye koleka mapata. Papa, ndako na yo ye, bolingo na yo na motema, ngai nakima kowepi. Bolingo na yo na motema, ngai nakima kowepi. Yesu ye. Ngai nakende kowepi, ngai nakende kowepi kuna na se ya mai. Yesu, yo ozali ye koleka mapata. Papa, ndako na yo ye, bolingo na yo na motema, ngai nakimaka wapi? Bolingo na yo na motema, ngai nakendeka wapi? Yesu ye. Voilà. Mama limanga na talo e. Mama. Papa na lola e, mosungi akotala se yo eli ye na basabata. Vraiment, nasepeli trop vraiment. Oyo eza mwa extrait moke, mwa extrait moke tosali. Nasepeli trop, etouche ngai. Nakolinga sikoyo nayamba yo na émission, bamona yo na etando. Donc bongisa banzembo ya Nzambe kaka, parce que yo oyebi ngai place nazali ezosenga bunzambe ebele. Ozo comprendre? Banzembo eza nango ebele. Bongisa banzembo. Ngai moko nde napesi yo invitation. Napesi yo invitation, bongama bien. Jour wana beta bilele ya bien, yaka tobeta émission, bato nyonso bamona yo. Biso kutu bilele Nayoki ezanga travaux te. Ezali na ndimi yo nde yango nalobi oya na plateau nayamba yo. Oui. Biso En bilele tout cas, ezanga merci. te. Liloba ya suka, liloba ya suka po tokabwana na yo. En tout cas, liloba suka, napesaka merci mpa bandeko na nga nde batala nga na bambote ebele mpe mpo na bango. Vraiment, mosala ezali bango nde basoutenir biso mpo bapesa biso poids. Omoni, balobaka so omoni mwana soso azovimba na nzungu, seke mama na azali. Donc esengaka ere mwa mwa soutien ezala, bato so basoutenir biso. Donc na badebonome awa, soki basoutenir biso, omonaka no te, tokoya mpe minene. Nasepeli, namoni vraiment yo olongoli soni ya Debonhomme, parce que bamonaka te bato basalaka travaux, bazalaka na ntiango kuna na babandale, mais namoni ke na Debonhomme mpenza tozali mémoire bic rouge. Donc bic rouge, so na comprendre, yo ozocorrige. En tout cas, juste yango. Oyebisi pasteur Walesa nini? En tout cas, mpona pasteur na nga Walesa, vraiment babonne journée na ye. Et puis nayebisa ye kaka keno asoutenir biso bajeune talent. Toza na mosala, mais toza na makoki ya kosala yango te, ya koexploiter yango te, mpo toza na eloko te. Parce que et puis musique esenga mpe ka mbongo, fo ezala mpo studio esenga mbongo, baréalisation neti boye esenga mbongo, émission esenga mbongo. Donc vraiment basoutenir biso comme ça, na nsima soutien na ye, Nzambe.